Umulengilengi betu tuyangaleli kedi kakukomini diselembau batungeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoruru gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama bala. Kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe. Bizu nango opesa nga wa iPhone omemeli nga bizu nango opesa banda kala nga na banda ozela wapi eloko eyeli nga. Kasi yango naye mpona explike yo na faire comprendre yo naye na iPhone te, futu nanga oye nango te, ndenge nini pasi mpenza. Eloko nini yango explike ngai? Bajeune garçon kutu baosombela basi na bango iPhone, yo siko mokolo boye oko kosombela ngai te. Boni ko otala ngai na soni nga mpenza na balukelako mpenza boye. Eh, na kati kubala banga na bima na mokolo boye mpa na yo babesoin nango okokisa ngo te, iPhone kaka pamba oko koyela nga te. Bongo bato bato bamona mokolo na mwasi. Kasi mokolo bayebi mikolo bakipaka bana mike bien neti okipe nonga bien te, iPhone kutu apamba olemba nango. Eza eloko ya sika. Wana be soki oya bongo oyela ngai iPhone, soki te bolingo eza te, naoloba na yo. Po bolingo ezala, ngai natamboli nauti koluki nauti kolukela iPhone te, mpe mbongo eza mpasi. Natamboli rond point Victoire, natali position bato na Victoire, naotala bamaison zala nakoexplike oka te. Oexplike nga nini? Nasuka nini? Nalukila. Avo oya ngai baki oyela nga iPhone, nalingi na ngai yo te. Nalongi na rond point Victoire, natali nga bite ya position, namoni iPhone yango kote nazomona yango te na rond point. Natamboli rond point Victoire moma, nakei sikoyo na bino kote ni bato bakotela bamaison eza ebele. Nakei na rond point Ngaba, obi risque na courir risque na rond point Ngaba. Nani? Te, na tocourir ka risque. Ah, tika ko. Risque mais ya mbongo, mpona luka mbongo nasombela yo. Nakendeki cope moko na rond point, na bandi yango na Victoire, na rond point Victoire etimbi te, nakei na rond point Ngaba. Nga avo oya kaka avo oyeba nga mwasi na yo oyela nga iPhone, so eza te bolingo eza te, nayebisaki yo te oh. Christine, tala, nalobi Christine, ta position. Naza ofukamelanga ni ebele soni otondisaka na avenir na biso mpe liboso ya lupango na biso to mpo na biso babino apesa explication ni obanga mokolo no te, mandefu na pembe ozobanga yango te. Telema, pardon, telema, telema, nazanga mposa. Olimbisi nga. Nalimbisi yo te. So oyebi nga iPhone. Nakoya eloko na bipesa. Naza ntina kolimbisa yo te. Bimisa sikoyo na poche nobombi iPhone, nalimbisa yo. Te, ezala na biso yoka baloba na biso, pesa nga temps lelo tokende na flat moko. Tovanda na flat wana, tovanda na flat na teti lobi, lobi na ntongo ntango yo kolia bwana. E po nini na flat yana? Intérêt na nga nini? Intérêt na nga nayebi iPhone. Soki opesi nga iPhone, toke mbangu na flat to intérêt na nga eza te, nake koniokama kuna ebela mokolo na yo nde ozala bo. Telema, kende no kaka, telema, kende. Otalaka te ebela nzoto na ngai oyo te, otalaka te. Yo ozongaka mwa moke mpa na ngai te, ozwa kutu bachance na ngai mpa na yo ozonga. Obi vérité ya solo, na ndimi yango. Ozwa kutu baintérêt mpa na ngai. So iPhone eza te, bosana avenue. Le jour okoya avenue bongo oyela nga iPhone. So iPhone eza te, bosana ata lipango oyo. Le jour yango na obwakelo ata mai. Nabikisi bon, soki nakufa, nakufaka mpo na yo iPhone. Soki nakufa, nakufa, nakufaka mpo na ndimi, nakufa mpo na yo. Ah, nakosigne. Passé eza le passé, totala ozwa liboso na biso ya mama Nzambe se elekaka nango. Soki esili, esili, après on passe à autre chose. Ekosila na komobanga te. Mobanga na yo azwa zemi mosusu susu. Tu as peur de quoi? Yo moni nde ba famille no baoloba esepesa. Non, ce sont des choses qui arrivent. Et puis moi motika suki pe ozosala surtout kokipe te. Courage peza. Ya osala. Non, faut zonga na po na yo ozala na. Oza mwasi kitoko, zonga na po na yo. Oyo esi eleki eleki, komi ko s'emporter na makambo wana lisusu te. Ya mona na raisonnaki nga bi je connais un ami Sova Muteba aza na Suisse, aza na salon na ye na kota Building Forest Comme na ville en face ya Chitemba. Kombo ya salon Diamond Smile. Okotika nga? Bon, tu es ma femme légitime, na kotika yo pourquoi pas? Parce que tango soki okoluka luka bakomona yo bakotanga okende otanga diamant bakoma Diamond Smile hein, Sova Muteba eza juste na Building Forest Comme na face ya Chitemba côté wana. Nayebi ke omona yango facilement te. Tu as fait quelque chose à manger? Nasalaki nzombo na ngai. Bongo Rema ki wapi? Azalaki ne kaka awa, nayebi te mpe azalaka libanda. Avec ses amis? Ye kwa kuta kozalaka souvent, Rema azalaka souvent na ndako, bobetaka ata mwa masolo. Abimaka mpe te mwana bato. Abimaka te. Tovandaka na biso kaka na ye awa. Ça va. Otali nanu ko comme ça soki otieli nga biloko et puis une bière namelaka ata nini. Nabenga lukelo bière. D'accord. Eyi bière namelaka. Wa! Wa! Kosa kam! Kama kana baka what? Kama chai! Wa bitali bitali bisimani bisimani. Betu bana basimani nge betu bamsia paka. Wa bakaka. Wa kulunda. Wa bitali bitali bisimani bisimani betu bana basimani nge betu bamsia paka. Ako sima kanzwa kuna luenda. Kuna luenda. Kuna luenda. Wa mamko kwa mama ba. Wa kulunda. Wa kulunda. Wa kulunda. Wa bakaka. Bela tum. Kosa tam. Kubutuka tate mam. Kalelu mwana. Kika sadi. Wa simba kanga. Bela tukabe. Sege men. Musiki kuwa men. Aba kaga be tereri. Luis mbika men. Kisa papa. Koya. Lobalika. Nge. Abakanga. Meya baseve. Eba kanzu. Nge wokuta batata. Kanzu. Melo sisansanga. Nge. Nge wabheka pusansi uchisa nsanda. Nge oya me oyena. Nge mayikusala nsanda. Aleli kidi kwini. Simba. Yokumweni, hey, imweni, imweni, imweni. Loba. Kofuta yango tokomnyama ngwa. Masali, likambo ezali akobika Benu na bana bamene. Mama benu meka moko bamene kalusisi. Me lubangi opesa nga kaka mikolo mibale. Nakembo ntango na kozonga. Oyokani? Obanga eloko te. Bovanda. Makambo ya pamba pamba. Mera khengi banze. Meri kati kwa kukasangulula. Ikulu muka khengi. Kuna bamola mena awamba bato badiri. Ma mambo mwana mene. Ah makambo mike tika bobanga te. Bovanda kimia ndoto mabe ko ezali te. Nakei. Meme Bible oyo batalela mokili. Biso totaleli yo noko po toyebi oza mama na biso. Nazalaki na eliki aleki na nga koloba. Bolela te, bolela te. Bato oyo basali likambo oyo, esi namoni bango. Eza eloko mokie nakosilisa yango lokola yanzi. Bayika bakota mbweni mokolo lelo babima malu, kasi oyo ya ngai namoni bango baza bana mikie, baza ta na nguya na ngai te. Hein? Mama, bobanga te. Mama na bino atika bino epa na ngai. Nga lokola mama na bino nazali bongo bobanga. Bobanga. Courage. Tolingaka. Ah, ake na nga likolo makasi okolia okolia okomela banda na banda obenga o Mais nga na ocomprendre telefone na nga te. Ah, Soki nga nabengi yo ezoleka te, yo so obengi eleka te, eza nini yango? na mibali ebele somba telefone ko mama. O telefone te ya sika te, 3 mois nde ekomi ya kala. Ebo ezolekela te. Oh, ye nde tala telefone na yo. Quand obamba yango heure nyonso, heure nyonso na se pra pra, ye nde tala telefone na yo. Oyebi so masangeke. Falo benga nga na cabine. Rotane eyindi babeda shu bakoti nga na akabo efi ya misu pai pai nakomi komi ba numero na nga na ba papier mike mike na ba mesonso na obwaka lokola moto akokabola invitation. Obomi ngai camarade na ngai. Yebi nde biso nde soki tovandi na ndako eza lokola moto abeli libanda nde epesaka makambo. Yo bikini na olata ndenge yo oza monene. Olinganga te mpo na nini? Longwa kuna. Nasepela na nga na ye te. Mama, na makambo na kwa beba beta chiffre. Osepela na nga longwa. Na bien, nini mobali no pichu? Camarade ya JC Katanga oyo ya Angola. Oh, plus petit ya JC Katanga. Oyo njage na Angola. Bongo ndoba, ndoba kasi boni. Ebongo ndoba. Tala, biso bato normal boye. Msu 5 mutu pasi. Mais yo. Ba bien. Ba combien? Tanga na bakombo na bango. Mais tanga na misapi to tala. Na Pichu, Ndoba, Papicho, Yangwe. Ya nani? Yangwe. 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 Yangwe te. Yangwe. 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 Eh. Yange. Eh. Yange. Yange kasi eh omoko misusu lokola yo. Oh, yange pusu nani? Mafura. Na mafura. Da bango nyonso wana ya yo. Na vie gau. Yo komisi na vie gau ya bu. Komisi osaka boye boye. Ega nde tombweni po mama bango atilikaki mama bango la mwe biso tovandi atiliki vega abina iyuma iyuma yo obotama bamiki oyo meamea vi na yo yoke koloba nike a mwana biso bamboti bamesa biso bamiki ya boye te nde mama bango atilikaki abi baomake. Namona to mpe na mwasi no apete nde tokabwani. Donc mama nde akaboli bino. Eh, po atombokelaka eyoma abi na ye ye pwani ye aloba ete a mwana biso mike kitoko mama bino biso baboti bamesa biso mike ah, nde mama baatoko obomaka makasi eza su naa na baproblème na ye namoni yo esalaka nga bien. Ndeni Nefi. Eh, Nefi de Newade. Eh, Nefi de Newade aza bien. Moi c'est Alfred Luzolo. Eh, ndeni. Aza bien, aza bien. Ama Nefi wana temo be nakendaka kuna nakendaka bapesa mosala Nefi aboya biso me bakomisa mosala mpo naza ndeko na yo. Oyoka ndeni no? Nani? Ndenge ozala no miyoka no bien omimona no normal mambo olobaka nalinga na comprendre ndenge. Ebongo eza boye question yo. Eza pena mama eza mystique. Yo pena no eza meyo kombana no nga pete ndeni na zaka. Po nga mo pente na zaka pe na mona pe na ke na zala na nga bien. Na zala bien. Moi kitoko na la vraie chérie na te making of na nga pe lelo. Eza making of te. Make up. Na ba beauté yo te. Donc sorte ya sika. Eza te ba etieli crayon to tia kala non. Ya boye sorte ya sika yango ba benga yango make up. Ebongo ya tia yango ya sika. Bon wana eza ya kala bien eza ya mabe. Nango atie pe otie pe bien. Mama ni mtatenga mama ni mota pa de quoi. Ah mwasa pa de. Anda na vivre fa na mapezo te. Amani ka toki tika na refoule na mapezo. Obandi okota mama ni atekaka ateka ateka na plus de gros na plus de détail. Mama nyana ateka koleka bato nyonso. Kingani. Asala wenze. Mama nyana eleki bango nyonso. Ye kuya asala wenze koleka. Wana mama ni mota pa de quoi. Na ye moto raisonnaka bien, na ye moto raisonnaka bien te mais ye aleki yo. Amayele mingi. Yo oza na ndoba bamema yo. Ye mpe esika soki pepa pepa. Saba to pepa ye. Mama ye kamana nga mipeta milangi. Yoka milai. Nini yango? Hein? Nini yango olinga obalisa balisa nga? Eza ndeni? Mwasa ndoba pesa ndoba mbote na pichu loba bakutanaka pe ti esala yo bien. Eloko te mama oyebi kaka kotondisa bato babiju na kingo oliaka mbongo ya baninga ofele e likambo onyokama te yo moko oreflechir te kobota to acapable te ofana na libala oza digne te banda babala okiti wana banda bapesa yo kado ezalaka ata likolo ebukana te tala ndako ndako ya yo babebisaka te basani epanzanaka te loo te mama eza nini yango Ye na famille na bino luka nzambe kuna oyo okoluka bato oyo kotia bato masque ya kimwa malamu ya kimata. Eza likambo ya nzambe te. Eya likambo ya nzambe te. Mwasi lokola yo oyo famille no batomboli babi mwasi ya malonga facture ya cher ozanga ndako ya kobombela bana. Hein? Ata yo moko ezosala yo mpasi te. Yo il faut ozonga nano epa na bino. Il faut ozonga epa na bino. Awa te. Zonga pa na bino bosolola. Yo babalisa yo kitudi ya butu te. Hein? Babalisa yo na famille na yo te na butu. Hein? Eh, mwasi oyo, mwasi oyo, yo linga komela ezemi na longola ya bakisi nga moko. Oyebi? Libala mobali na nga tiakala tikala nini atonga na bino papa ntango bazemela elongwa bo papa yo mpe foluka solution mpo mokolo mosusu nde mpe nayokaka douleur wana nde nayokaka nazolela bongo mwa mpe na ngai na mwana ngo mpe tokei tokufi yo sikoyo okosepela. Nyaka. Nayebi te naloba nini mpo okokombre ngai. Te papa, il faut loba. Il faut loba papa. Sikoyo babandi kosalaka tour mama ye ye na ndenge na ye. Ovandaka kote oyo yo mwana ba Benedicte Benedicte non bongo yo ofandaka. Moi, j'habite ici à la parcelle. Tu habites ici dans la parcelle ici, hein? Ah, tu peux m'aider, hein? Hein? Tu vas m'acheter un paquet de biscuits là-bas. Je t'attends ici, hein? Attendez, laissez le téléphone, vas, je t'attends ici. Dépêche-toi. Courez, courez vite. Vite, vite. Bébé. Bébé. Naza koluka kaso namemelaki namoni etikali eh. Ekotikala ndenge nini? Bisi namemelaki yo likasu me nabosani yango. Ngapi ya ngai esilaki? Ah, bongo mbundu ekoma ya kimokolo pai nateyaki yango kaka na kiti wana me seke natiki yango kitoko. Eh, tantia soki omoni nioka aza kotomboka moti mbango biloko mibale soki moto eza kolanda ye te seke aza kokima moto aza kolanda ye na nzete soki omoni nioka aza kokima montagne mbango ndenge omoni nga naza kolundumuka epa na yo awa makambo echange kuna beau frère na ngai ya ta mfumu wana leki ya madame nayibi te fandi kaka boye ye koyoka pa bana ta mfumu ayaki na ndako ta mfumu ayi na ndako asali bimango na ye ndenge amesana siansi nazalaki te nakanaki soki nazalaki nazangoli biteki wana le nalaki yango na mabele mion wana ya nini asa kosala wana ceremonie aye kosala na ndako na ngai fils ya papa nani laka ifongwama ye eh, laka ifongwama ye yango nga natari nalobi ide ya moto oyo eza malamu te alors ndenge abandi wana aza ta mfumu adeclenche guerre soki totiki ye ndenge wana tobimi na pwasa eh, soki totiki ye ndenge wana tobimi na pwasa bongo likanisi euti ye esika nini moto awuti mboka mosika ndenge wana eh, ande mwana kasi na ye safi ye nde abengaki ye safi moto abengaki ye yango ngai nalobi boye ngai namoni tosala boye nayebi ke epai tobombama akoluka biso akomona biso te mais soda akendaka bitumba amilengelaka. Chérie. Ah, chérie, nga. Soki na bilika na décider, na décider. Oye nango. Pesa. Soki nazo moni na yebi te. C'est que c'est sûr ezali. Banane, banane. C'est ça l'amour. Ah, nabaki non na bino quand même naki na souci na bi chéri kwa toi téléphone na ye. Bon, olobi tellement sengi yango mingi. Na bi faut toi téléphone na yo. Hein? Nasombeli téléphone na sika. Ya sika. Mais nabosani carton yango na chargeur. Wana problème te, nga nazalaka posa iPhone te, biloko wana obosani chargeur, écouteur, nyonso nga nazalaka posa iPhone. Ata chargeur nabosani. Ah, eloko te, nga nazalaka posa iPhone. Ah, bon. Bebe lelo naza ya yo. Pasi nyonso komema nga lelo naza ya yo. Wapi telefone namona nzambe lelo nde nakokaka. Donc ata tokende kapele. Ata nyonso. Kinkole. Ata nyonso lelo naza yo. Lelo mpo na yo. Eh na miboma. Lelo mpo na yo nzambe nako. Même toke oswe. Kende lelo mpo naza mpo na yo nyonso. Bon. Talaka nde nasengaki yo iPhone okokisi besoin na ngai. Eh nzambe lelo statut okolemba ngai heure nyonso eh. Eh wana na otia yo te. Nga lelo mpenza naza ya yo bebe. Meme na bino mimona oso. Lelo naza ya yo soki olingi Ah bon? kolia ngai ya kotumba kaka yo ya koyita kaka yo. Oh chérie. Oh. Lelo naza mpo na yo lelo lelo. Oh. Eh, Donc partout. Lelo partout naza na yo. Nakolakisa bisengo. Eh, Okomona biso tokende. Naza posa ya mona iPhone. Tika sango tokende. Tokokende nga na yo bebe. Ah, Bibisa na kanga miso. nakanga miso. Kanga. Biso oyo ya biso oyebi toza nango mais ye mpe aza ta mfumu akaluka ngomvu. Ye mpe amonaka. Eh, kuna bato ya mfumu kiamvu basalaka blaki te. Awuti mfumu kiamvu. Eh, mama tata nzambe. Nde ba disciple ya mfumu kiamvu. Ba disciple ya mfumu kiamvu awuti na popo kuna. Yango nayebisi yo. Madame Nzoka asalaki nde muyaka? Eh. Ho. Azalaki muyaka oyo nazwaka ya Fid Malele toyokanaka te nabienganaka yo. Yango nalobi bota ntia bongama. Lakisa mayele nionso itanke père superieur. Kiamvu nde, kiamvu nde. Lakisa mayele nionso ndenge eza wana aza kobongama aza kobongama amekaki liboso akokaki te sikoyo azungaki mboka safi alobaki na ngai apesi mikolo mibale aza koya ndenge eza wana aza kobongama makolo eza na nzela yo bongama kaka mokolo akoya ya tour ya liboso ngai nazalaki te mais ya mbala oyo tango akoya abandi ceremonie tansa lakika ye khosi kibota soit koboma ye Ou bien koboma ye kaka misu. Nayebi fort tout towuta nango na mboka kiamfu aza iloko te pa na biso eh, donc lakisa mpenza force na yo ndenge toyekolila yango na butu bongisa bapunza nyonso minduki nyonso ya makasi makasi esila na nsitu na kiamvu iloko te eh, izala mpe eloko te esika tokendaka kolokola kinisa ko Paris azalaka ah. Nakanisa ko Paris tomona ye. Yango wana. Kiamvu azali pamba, azali pamba. Pai nga nazali yango wana. Koma toza kolongwa, toza kokende koloka na Fidi Malele, toza kokende koloka na Kikosi Luidi, toza kokende loka ti na mikili ya poto. Ya kokoka? Ya kokoka te. Azali pamba. Na konango na konango. Biloko nga nayelaki tansa mbundu sikoyo ivuitami. Sana kimia tata. Owumela te na kangami. Fongola tala. Eh, nabosani. Nameki yo. Yango. Nameki yo komeka. Tala baluka na yango. Mama, mama, baluka na biso. Ah, ntango nalobi likambo nakokisa so promete mwasi kokisa ndenge oyo promete nga aza bambele bakosaka basi te oyo nakosombele basali nango te oyo boye boye oyo nini omemeli nga yango na biso mibali mosusu bapesa basi bapromese na se ya bilengi azopromete mwasi nakosombela lupango nakosombela boye après ali na mbongo kosombela osiko omemeli ngai iphone omoni oza iphone yango iphone omoni iphone ezala boye ngai nalobaki noyela nga iphone ngai nalobaki oyela nga telefone oyebi nga kuna samsung oyeli nga telefone oyo samsung ekomi iphone bongo yo olingi telefone bongo telefone ekobenga nsima na nsima na eloko na yo ngai nalobaki oyela nga iphone mais ekobenga te mama maloba ebele olobisi nga kaka eloko nga kasi nazwa eloko ya malonga nzoka oyeli ngai oyeli nga samsung ngai natindaki yo samsung oponi tete mokolo opesaka respect te mandefu noza nango o na bongo telefone te kobenga yango te nakobenga yango te ngai natindaki oyela ngai iphone ngai nalobaki oyela nga samsung te ngai nasengaki yo samsung iphone ndenge omemeli nga samsung yeba ngai na bolingo eza te avant oya na veni na biso oyela nga iphone nayebisaki yo. iPhone kaka. iPhone otuna nga naloba combien? Naza na posa nango te, naza na posa Samsung. Chérie pe. Oh, kilelo ekomi iPhone, oloba nga Samsung. Samsung erenia lisusu na Congo. Oh. Nazwi yango nasali te mbongo nazwi yango na Nga naza nanga te, okozonga mpe na magasin ba change, obakisi mbongo te. Nde nazwi yango kutere moko na place nakesala mosala nabiki na mosala nazosala awa Eh, bodefisa nga ata mbongo nasombi yango prix kaka oloba. Naa na ntina nango te, nga nayesi okomemela nga iPhone. Bon, ou bien comme na eloko ya mbongo ata Eh, yela nga 500. Yela nga 500. iPhone etekama 200. Na bien, please. Nasali boye eh, ndenge toza kokabwana awa naza lisusu na esika kokende te eh, nake kobaba makaka na tolo nake kulala na ngai bao nakokende lisusu wapi sikoyo lovanum tokozonga susu te ah, na lovanum nakokende te nakokende te mbongo otiki ah, nakokende mokolo ya poso na mokolo ya yenga Eh, tokokende kaka eza mbongo na biso eh, toza kosala ya kidomesquiki tokoki kotika yango te ngai nakozonga lobi eh. soki mbongo ejali te ah, soki mbongela te tozila kaka tozila kaka tala tozila biso mibale tokende mokolo moko kaka mokolo tokokende wana toke mbala moko tokamati mbongo na ndenge olobi tokabwana Yo okende na ndenge na yo, nga mpe na ndenge na ngai. Nga nakokende na ndenge na ngai. Eh, Nakokende na ndenge na ngai. Katia, tokoma lokola tsimba na nzuzi. Hein? Kasi moko te lobi toja kozonga lobi. Te, Yo ja tosala mokolo boye, okola tosala mposa boye, tosala boye. Yo oyebi ndenge tozalaka, totikanaka te. Tokokende kaka nzela moko, tokamati mbongo. Soki tokamati mbongo, toleki na bade. Tuleki na bar, tobini bemba bemba, tumeri. Tala likanisi yo opesa ngai. Tala likanisi yo opesa ngai. Wana likanisi mabe. Ah. Hein? Ngai naje na posa mbongo ngai. Oyoki? Naje na posa mbongo. Ndenge na yali awa, wese na ngai eza ya kobeba. Esengeli nde bapeti baya kobeba. Basengeli ngai mpe mbongo. Sikoyo wese ekopekisa yo okoki komela kopo na yo te mpo na wese. Nalobi na kozonga lobi ko. Yo ndenge zila nano, zila nano. Omoni ndenge toza boye, kulala kulamuka toza kokende ya biso histoire na Congo democratique awa eza kosila. Mbongo oyo omonaka tobombaka oyo mokolo kokufa bakokamata yango familiade bakabuli yango. Oyo bakokundila yo, oyo ya tshisani. Nalobi eh. Ya kubili kubili wana yango bakokundila yo. Familiari eloko ya liboso lukanga siambre. Kokanga siambre wana baza koyebisa mwasi akanga siambre. Profit ezalaka wana. Soki bakangi siambre, mokolo bakokende kunda mowei, bakamati mbongo wana familiari esali nini? Epanzi mbongo. Wana naboyi te. Eh, Likanisi okamati wana ya kokende mokolo ya poso nga na nga mokolo wana pe nakozala na tante. Sikoyo yo Nga nakozonga lobi lokola chef alobi nde tozonga lobi nga nakozonga lobi nakenda kokamata mbongo na nga. Yo kenda mokolo ya poso yo bokamata ya yo. Bon, likambo te ndenge olobi moyen osala autrement ezali te. Nga mpe moyen nakende lisusu na ndako eza te. Eh, nakei kolongola matiti na lopango ya mbuta maître Makengo na Suisse. Eh, aza na lopango na ye. Bon, likambo te. Eh, likambo te, tokokutana kaka. Tokokutana, tokutana na tongo. Likambo ezali te, likambo ezali te. Nga mpe nazongi kasi. Nzambe ye kotika yo liboso awa. Kende malamu tokomona. Yo, zila mokolo ya poso, nga nakokenda lobi. Ah, merci. Pichou, na bandi obela na ndako, bana na bandaki kobelela, ozo répondre. Te mama, nakende otala mama Sita, mama Sita Musapai, nini nini nazongi na nga mama. Mais il faut kolobaka ti, faut kolobaka ke nazoya naza kaka quelque part kaka. Yo okei okei banda okendaki. Te oskize nga. Mais Eza pe kaka bien ndenge nasolola na ata ndambo parce que na remarque yo oza vraiment ndenge ozala lisusu te. Eh, omoni nyonso ezoleka na kati ya ndako na biso, Nzambe nde ayebi. Parce que nazomona humeur no eza pena vraiment bien te. Eh, ozolinga su kolia te, en plus ba, ba, ba gentil ozalaka nango oza yango susu te. Omoni soki ozomema yango kaka boye, ezo risquer pe na grand frère Tsakala azala pe bien te. Omoni Nzambe moto apesaka. Bible ezoloba na circonstance nyonso esengeli tokumisa Nzambe. Nzambe ayebi. Eh, nalingi ozongela ndenge ozalaka semeki, ndenge ambiance ezalaka. Nayebi ke esala pasi. Nayebi ke esala pasi. Nayebi ke nayebi moto moko na Bible, mama moko boye, abandaki kaka komema kaka nde yo omema. Abandaki kaka ko chainer. Mais mokolo asimbaki elamba ya Jesus, eh, ya ye nyonso esilaki. Et nayebi ke Nzambe oyo obondelaka, un jour akopangusa pinzoli na yo. Kobosana te, il faut ozala toujours na vie de prière. Hum, mama Nyota. Nalingaka yo mingi, nalingaka ozala bien po ozalaka pe bien. Nalingi ozala bien po ezala bien. Hum? C'est pas facile hein. C'est pas facile ozo bota bana, bana bao kufa. Et puis eloko eza grave ba bokilo na nga bao comprendre nga te. Zuma, c'est pas facile. Nakozala na nga bien mais soki ovandi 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 o raisonner ozomona ezosalaka bien te. Ozomona mobali na nga ako comprendre nga mais ba famille ba ba comprenaka te. Non eh oui eza bongo faut esala pasi eza te ke luka makambo eleka olata yango na nzoto e creele yo problème e creele yo tension estomac e creele yo mambo ebele ebele e creele yo malade et nionso yo tika kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe aza maitre ya temps pe ya circonstance. Silence ya. Natika yango kaka na maboko ne. Nayebi qu'un jour solution ezwama na ngo kaka. Continuer kaka kotika na maboko wana. Problème nini non? Moko nzala. Matembele wana oyo nasala ye wana na makayabu eza wana. O se servir kaka yo moko eza nango pe grave. Vie aza te. Auti obima kaka kala mingi te ayebisi nga ake na coin azozwa. Mingi naoza 1000 francs ata mais ata 100 mega ata. Ah kende. Kende biso naye na ndako na kopesa. Merci. Banda nabengaki yo kuna epai yaya na yo Tsakala, yo oza mwana ndeko na ngai, natindaki yo kuna mpo awa tala kaka bana basi koswana-swana makambo ya mike mike. Yango nalobaki okende evanda epai ya no Tsakala. Ndenge yo ozovanda kuna ozomona eza ndenge nini? Eh, mame Wawa, Nakoki ko koloba mabe te. Omoni semeki Nyota aza mama moko malamu. Navandi na ye natikali kozwa ye ata likambo moko te. E, azwa nga lokola mwana, azwa nga lokola semeki na ye. Aza malamu. E, à part motu nyonso nasi na moi azalaka nde na mabe na ye mais kotala semeki Nyota ah te aza moto esengi ke bozala na ye. À part kaka makambo ke ya ba avortement na ye ya kobota na ye nde esala mwa pasi mais à part ça aza très bien, aza vraiment malamu, aza mpenza motu ya kozala, aza mpe na motema ya kosunga bato. Mwana keba, yo ozoloba na ye aza motu malamu, biso tozomona ye aza mabe. Sikoyo yo olobaki aza mutu malamu donc na biloko oyo ye atielaka yo oliaka donc alesa yo biloko alesa ndeko na yo donc yo kooboma biso eh, yo oza mutu malamu te. Nakoboma bino te parce que aza makila na nga te, makila na nga aza nde bino. Nazoloba verite oyo nga namonaka. Verite nini oyo yo omonaka? Est-ce que nga bakolakisa nga mabe to nakokosa? Nayebi ke oyo eza mabe oyo eza malamu. Et mama Nyota aza mama oyo esengeki na azala na bato, aza motema malamu. Te yo oza mwana mabe davance kutu kuna ozonga lisusu te po tata na yo abengaki nga aza na besoin na yo ozonga. Sinon beki aza mwasi mabe nde olingi otika nga nazala kuna? Te eza ndenge wana te eza ndenge wana te tata no abengi nga aza na besoin na yo ozonga kuna ye nyota wana avanda akosutuka makambo tokosala ye aondima te. Oza pe na bana ya basi. Donc yo olingi oteya nga? Non. Parce que oyo olingi basala yo te, kosala mpe mwana Donc yo nde olingi oteya ngai. Talaka puku oyo oyo naolesa, nazolatisa tata nokuta azali ata kokipe yo te ndeko na ngai wana. Lelo okomi mobali nde akomi na posa na yo okende kuna. Ale yo olingi obanda koteya ngai. Okoteya ngai nini? Nateyi yo te, nalobi nde verite. Te, eza ndenge wana te. Kuna okozonga lisusu kuna te. Ozozonga pa tata na yo kuna abengi yo okende. Classe mpe osi osilisi. Elo nini okovandela awa? Soki ya Juna abi na ngai nazala pa na ye te, ah, wana ekoma mosusu. Mais tanke ya Juna abi nazala pa na ye, naovanda kuna. Oyo ngai nalobi yango na Johnny alobi te. Mwana mwasi na biso tolingi ye te. Aza bizaleli mabe. Azela eloko tokosala. Mama osambelaka. Akosutuka. Yo koteya ngai te. Oza na eloko moko oteya ngai te. Yo fo zonga pa tata na yo kuna. Kuna na lukala ozozonga kuna. Awa te. Pesanga mbongo ya transport na kende. Kende pa nyota pesa nga na na mbongo te. Nani na ndeko na ngai te, yo nde oza mama na ngai. Oh. Kasi ye nde moto aza mosantu epai na yo. Kende pa na ye pia otike. Wana eza raison te. Pesanga 5000 francs na kende. Naza na mbongo ya kopesa yo te. Kende pa nyota. Olobi aza mutu malamu te, asungaka, aza mutu ya kozala na ye. Donc ngai kozala na nga mabe, malamu kozala na ye. Aza mwasi mabe kasi, pesa nga. Te, kende pa nyota. Naza na mbongo te. Amfumu lengi lengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbabu batungeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa youtube television. Salon Flori, mama moimwene, mambwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama bala makanda boyigoyela. Ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah ferose yagine. Ferose ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah metro makengwe. Shadombala. Ah makingumba wele. Bichebi chebe. France. Maître Mende na Luanda. Yeah, Mende, yeah. Ambroise Muntu na Suisse. Yeah, Mende, yeah, yeah. Yeah, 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 na tugo ila, yeah. Dadi Mamwendi na Suisse. Yeah, yeah, na tugo ila, yeah. Yeah, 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 boy, diri la, yeah. Makingumba wele. Chokis. Dilugi makingumba, yeah. Ah, tukanke moya ya gine. Sikotele, Pazizi Mene, Wele na Wele. Inule, ay, ay, ay. Inule, Abu Ibanze. Ay, ya Roger. Makingumba, yeah. Mwana mama vala ya Roger. Makingumbe, baba gide. Tapi rouge. Metro makengwe, bweka dirila. Ah, munzila Suisse, ya ya gide. Ah, munzila Suisse, mengi.